Shalom, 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 shalom. Nzambe nanga amona bino, nzamba pambola bino. Shalom, mes bisikanyos bozali. Bozali bon kolanda les messagers Proverbe 30-30 en direct na Facebook et puis tozali pe en direct na Sentinel TV et na WhatsApp na biso, na YouTube na biso. Nzambe a le kanako pambola moko na moko. Le lot tolbaki toko parle sur psaume 91:7. Alors nzambe nanga amona moko na moko na katina bino oyebi kozala confiné ezali bongo dernière chance nzamba pesi biso pour tozonga sa relation na ye, dernière chance nzamba pesi biso pour tozonga katina molongo, dernière chance nzamba pesi biso pour to se repentir, to senga ba pardon na gauche na droite, parce que tous alli génération en souka ou tokomona enlèvement. En réalité, moi, na nzamba solo abangaka liwate pour souki to tangi na psaume 91:7 zoloba na zotanga na kombo na Yesu elobi que 1000 tombent à ton côté, c'est-à-dire na gauche na yo, et que 10 000 tombent à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants, car tu es mon refuge, ô Éternel, tu fais du trou ta retraite. Tu fais de très haut ta retraite. C'est-à-dire, awa na inkoleni sa bato yo, bazo banga liwa, bato bazo banga koufa, que moi na nzamba solo banga raté, parce que eya na gauche, eya na droite, biso rédempteur na soza vivant Seigneur Jésus-Christ akobate la yo okomona ba méchant ko trépassé okomona ba ennemi na yo ndenge masola ya Mardoché boye biango amana tongaki asalaki nyonso atie poto akansaki Mardoché mta kufa sorry nzoka yende amana mta kufa, c'est-à-dire tozana système ya retour, ya a retour à l'expéditeur, c'est-à-dire bilakeli mabe ba programme abe oyo monde des ténèbres bonsa li pona yo soki oza na nzambe ko bangle lo ko mokote e ko sala retour à l'expéditeur e ko zonga et puis bana na nzambe ba banga ke lo ko mokote bana na nzambe ba banga liwate parce que Ecclésias 8:8 je sais biso l'homme n'est pas maître de son souffle mais mutaza li maître ya souffle ya vie na yo ezali nzambe o akela la likolo na se yango avant to kota na Matéa na biso lelo na okeno kumisa nzambe parce que ngongo yo muto akosa bino ta banque sabino te bokenda ka kosambela ka ba intercession nzambe silisa corona nzambe bolo muto akostopper plan nzambe ate muto akostopper fin du monde azate mais na bangonga oyo na kosepela mingi bokumisa nzambe otie banze mozembe na nzambe otie ba ofuka mezo kumisa nzambe zo netolaye beta corona kara parce que après corona ba maladi ebele koya ba mupepe ebele koya yo mtu aussi sangote ezali dessin en nzambe zo kende mtu akostopper en azate yango moni na ngongoyo ekoza malamba na nzambe tokoma ba adorateur parce que Dieu cherche les adorateurs en esprit et en vérité soko yebi nzembo oyemba monanga Yahweh nabika moi Sembola loboko na yoi Bato nyonso bamona yangoi Bakumisa kombo na yo Oh Yahweh, Yahweh nabika moi Oh sembola, sembola loboko na yo Ubando kinyonso bamona yangoi Baye baki tuza ya nzambe Yahweh, Yahweh nabika mwa Yahweh na Kongo, sembola lobok O bate la ba kretien, bato nyonso ba mona yangoi Bakumisa kombo na yo Solo Yahweh, Yahweh nabika mwa Sembola lobok o nangunga oyoi O bato nyonso ba yebi yo nzambe Bate la bango mo pepwele ka bango Yahweh, Yahweh, nabika mwa Sembola loboko na yoi
Batonyoso ba mona yangui bakumi sa kombona yo oh belela belela yawe yawe na bikama belela belela yawe azala kana lola belela belela yawe yawe na bikama belela belela yawe azala kana lola moisa belela ki yawe Qui n'a moto et les lopes toko belela Yahweh oh Yahweh si qui sa maladie oh Yahweh Yahweh nabika moi zembola loboko na yo oh batonyo so ba mona yangui oh bakumisa kombo na yo oh belela belela Yahweh Yahweh nabika moi Belela belela Yahweh azala kana lola Belela belela Yahweh Yahweh nabikama Belela belela Yahweh azala kana lola O Moïse belela ki Yahweh Yahweh nabikama Yana yano la ki na moto O lelo pe biso toko belela Yahweh Yahweh nabikama Yahweh batela ba oya yo Solo Yahweh Yahweh nabika moi Sembola loboko na yo Batonyoso ba mona yangoi Bakumisa kombo na yo Batonyoso ba mona bika moi Bakumisa kombo na yo Bae bako zanzambe Eloko tokoki kosala na ngongo toza confiné toko ma badorateur toko ma bato bazo kumisa nzambe tobima na ba prière ya kobanga ba prière ya kobanga kufa parce que ozali maître ya souffle na yote Alléluia bibembe boni zo kufa na Italie po antichrist ya kobima kuna bibembe boni zo kufa na Angleterre mboko nga na zali bibembe boni zo kufa na mboko yo zali metana na Congo tala na Brazzaville tala na Angola tala na Centrafrique ba mort ezate parce que ezali ba mboka oyo Le sang est au cas mikolonyoso, nzambe azo protégé ba oyayi. Malgré ba toazo koufa me ba koufa ebele lokola mindele te yango wana bandeko. To kebi sa ba fami na biso, o ba tikali bongo na Afrique, ba zwa vaccin ata moko te, ba zwa chloroquine, yango eko bikisa na ba malade. Parce que na mboka oyo to zalinde ba toazo koufa ebele. Pourquoi ba tiki Italie? Pourquoi ba tiki Espagne? Pourquoi ba tiki France? Ba tiki Angleterre? Babani ko pesa nanu bana na bango mangwele te bazo wele la mingi na Afrique bazali bongo na calendrier caché po na bandeko na biso po na ba famille na biso to pekisa bango na makambo zoleka na makambo zoleka ba maladi bandeko na biso bakoya na mitambo te a part chloroquine a part bakisi oyo ya mboka otokisa nini tangawisi na ai na citron awa na poto bino soboti yango Parce que si vous avez un hôpital, vous avez une ambulance, vous avez un hôpital, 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 vous avez Ba o bazui Congo bololo bo meka ko mélanger ngone loko mosusu te Congo bololo melango kaka yango moko parce que na Kinshasa tozana ba témoignage ba oyo ba mélanger ki yango na biloko ba kufi ba vi na bango ekei donc biso moko tozali bongo na ngongo tozaminganga d'ailleurs hôpital ekomi place mabe parce que soko ken hôpital oza chance belé o ke nozwa malade parce que ba ta malade ba toni na bopito bozomona Sorry, bozomo na même bopito eza bongo akotonda bazotia batu na ba stade bazotia batu na ba aéroport bomoni ndenge coronavirus ezo sala na lobaki yango coronavirus ezali maladi moko mindele ba sataniste oyo ba dirijaka monde bango batu ba lansaki yango souci na bango ya nini ba faire trembler batu ba banque sa bato po ba kote sa vaccin ya 666 alors biso bana na nzambe toza deja révélé toyebi yango Toko yiko banga liwate, biso toko banga liwate, toko banga oyebo maka nzoto te, biso toko banga lisumu oyebo maka namo limo na nzoto na yo. Nzoto yiko kufa po, biso toko kufa zana mtokotika la sekote, memo limo no batela yango, paske sobi nzoto yiko kufi,
okokende na lieu de repos après ndenge Hébreux 7 29 elobi après la vie vient la mort et après la mort c'est le jugement nanga yo nazote ya nabino bozana bandako biso nyoso tout okolika na jugement après jugement nzambe akotala misala na biso soka moni ko salela ki e malamu soka moni ko zali mosali na nzambe solo soka moni ke bolingo ezalaki aleki sio okende na éternité na lola mais avant okende na éternité donc au cours de 7 ans il y a enlèvement mukolwali na préparer ma terre on a parlé de nous sur l'enlèvement oh et vous allez na deux étapes c'est-à-dire 3 ans et demi plus 3 ans et demi entre temps na CAO et vous allez petite tribulation na grande tribulation wana Jésus a couru dans les heures a couru enlever bateau na moni ndeko mo benga nga bi pasteur c'est que enlèvement c'est salami na yebi c'est ce qui enlèvement salami c'est que yonanga auto tigali toza déjà bibeba. Parce que si on a levé mes salamas qui ont couru mon angate, nana yeba na ko raté nyonso, na ko raté ba concert, na ko raté osom mandat, na ko raté osom ba voiture, na ko raté osom ba derrière mode, ya bilambe bimisika, mais enlèvement na ko raté angote. Bible le bito se glorifiera dans le Seigneur. Nga vraiment en tout cas ndenge na sale la nzambe ne na baka nzambe na limité na ko raté enlèvement. Alors c'est wana le rabbe nga lo bis pasteur, c'est qu'enlèvé mes salami ba église ba kangi. Na yisi be église kangamite ba kangine ba local ba kangine ba salle problème na mino zani bo landa kangine ba pasteur oyo baza appelé te baza fermité ba bi parole te ba oyo ba na poto ba pasteur lokuta ba ebelé la plupart ba pasteur ba komba pasteur na poto awa ba ba aventurier mingi pe ba uta afrique ba ya bazaki ba yembi ba choriste ba koma ba soto proclama ba pasteur yango ba ebi likamute église ezali temple eza corps na yo Nzambe avandaka na ba bâtiment au bato batomite Nzambe avandaka na temple na yo yango lobi na parler bino sur ozali temple ya Nzambe ko raté nga lobi te na ozala dire que na 13h heure Allemagne 13h heure ya Angleterre d'ailleurs to changer pe heure to sokota na RDT yango ozongo na bato belé bazo kosola parce que to zolongwa na hiver to sokota na été et ça la ramwa mi so passe et puis ça ka kosu kobanga te soko zo tousse ke okomi na corona non soko komi ko tousse e mutu ezo salo pasi to ba fièvre ezo leka 38 degrés wana okoyi kobanga ke okomi na corona mais soko ezaka ka batu a pamba ezali kla changement climat mutu ezo sala yo mais la mwa tangawis na yo basangisana ai batiana citron e ko sala o bien mais la katonique soko koti na aldi tonique ali ba ezala mais la kabilo kwa moto ti a moto biloko nyoso to milk ya moto parce que corona et kokaka dégrété il y a plus de 27 degrés à température té voilà nangongo ne to na posa ba infirmière ba docteur ba oyo ba tanga mukimonganga ba sala ba vidéo ya ko instruire biso ndenge ni tokoki ko se comporter nangonga oyo tozali confiné donc je disais biso bana na nzambe tokoki ko banga liwate biso bana na nzambe tokobanga kaka oyo bomaka nzoto na molimo ezali sumu donc ngonga oyo toza confiné ezali retraite ya suka chance ya suka nzamba pesio koleksa kaka temps na kobanga kate koleksa kaka temps na kosekate sala gymnastique yoka liloba seka mwa muke lia lala se reposer na ba couple tozui ba information que ba couple belé ezo simbaté la plupart abasi bazalaka na même misala na ba mibali ba mona na ravmara mais si ko komi 24 sur 24 bozo talana ba te belé ezo simbaté ba misu ba komi ko bunda tout et tout soko yebi ke bozana problème bozana séparation de bo partage randa ko moko ba te belé na poto bazan ndengo wana mutu na mutu avana na coin na ye as isolé soko moni ke e bali ko yinda soko zana banda ko étage neti biso za banda ko étage o mati likolo soko moni alandio na se yo kimino likolo soko moni do otikeli espace ko lukate o simba mutu na nzoto ko lukate o bunda ko lukate o kota na piège ya satan ezali ngonga ya ko luka ko zala malamu na nzambe ko se repentir ko tubela masumu ko senga ba pardon koluka kozala bien na bato po nzambe aza malamu nde tolobaki kozala confiné eza retraite ya tango ya suka oyo nkolo apesi yo na ngai parce que après awa ekozala enlèvement soki nzambe aye yo tikali c'est que éternité na mobimba olexango na lifelo nzamba pambola ba oyo nyonso bazali kolanda biso alléluia awa
Tozolobela sur Psaume 97 que mille est tombé na gauche na yo, to mille est tombé na droite na yo, tu ne seras pas atteint. Bandeko na ngai kozala confiné et la kisi teke nzamba tiki biso et la kisi teke nzamba boyo et la kisi teke nzambe azana yote. Mais nzamba tiki yo osala choix. Ndenge toteyaki lobi Josué a yebisi bandeko na ye bana Israël, choisissez qui vous allez servir, moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Tokomona awa nzamba tzongisi yo na ndako. Aboyi okende église à bâtiment, alingi yo moko ozalana na relation personnelle na ye. Ponani, parce que soki okeyi na Genèse 12 banda na 1 na 3, nzambe a promettre prospérité monene na Abraham. Nzambe a yebisi Abraham bima kende okozala une bénédiction po na nation nyonso, po na ba pays nyonso, po na ba famille nyonso. Oya komodir yo, ngai nzambe na komodir ye. Oya ko bénir yo, ngai nzambe na ko bénir ye. Namoni ndeko moko akomia wa moto na nzambe, nzambe apambola yo. Merci, nzambe apambola. Namoni susu ndeko mususu Blandine Kabena Tungulu, alobi gloire à Dieu. Evangeliste Samuel alobi nzambe apambola yo. Namoni ndeko moko akomi Psaume 97. Koma lisusu nazaki distrait, namoni message noka siko natanga ki amote. Alléluia. Nzambe azoyebisa Abraham alobi bima nanda kwa tata na yo, bima nanda ku esika yo mesana kuvanda kende esika msuwe zape confinement. Nzambe azo a confiné biso, abimisi batobele na matonga bo sambe laka, parce que makambu oyo, bino bozo mona te, nzambe mona ki ango, Abraham azako vanda nanda ku moko na tata na ye, Abraham azako vanda nanda kwa tata na ye, akoka ke kozala benite aussi longtemps azalaki nanda kwa tata na ye botuna ngapona nini. Pourquoi Abraham ne pouvait pas être béni aussi longtemps qu'il était dans la maison de son père? Parce que papa ya Abraham azalaki na banzambe étranger. Papa Abraham azalaki na bakisi azalaki na boloki azalaki na nyonso. Confinement oyo nzamba permet ozala confiné abimisio na etonga yo kenda kosambela il se pourrait na sekuna bomona ka bible mais na seza binzaminzam na sekuna bomona ka boime bomona ka batwa na bible na likolo na seza kindoki ya nzamba lobi dose yo kenda kozwa kuna kindoki ya biente vanda na ndako olanda bate ya ndenge na ndenge bazoleka na ngongoyo na pamboli batu na nzambe nyonso bazoleka à travers le monde mutu na mutazwa kolakisa mayele na ye. Mutu na mutu azoro la kisa bondoki na ye. Mutu na mutu azoro la kisa bozoba na ye. Mutu na mutu azoro la kisa kimuhibi na ye. Ba oyo bazo senga bino ba mbongo. Awa nakati ya internet. Bo pesa bango bo fwa na ba dim. Bo komprende ka memke. Ba ana ba mbongo ba anarker. Baza ba sayi na nzambe te. Paske mo sayi na nzambe na ngongo ako sengo mbongo te. Yifwa prepare am na yo. Po ozala pre ya kokuta na nzambe. Osala se kon apele rencontre personnel. Hallelujah. Abraham ne pouvait pas être béni. Abraham ne pouvait pas être une source de bénédiction pour toute sa famille aussi longtemps qu'il était avec son père. Yango nzambe alobi bobima na kati ya église bâtiment bozonga na bandako na bino mutu na mutu asala rétrospection na matéria oyo ba saline ya solo ba koleka na internet biso ba na internet kala. Bazako finga biso lelo ba msusu ba kimi ba pasteur msusu ba yaki na loyenge oto sambela ba na matea te ba ye me ekomi mikobo ye misa bango ba sara be miso mikolonyoso parce que musai na nzamba solo azana depo ana depo ngala ko ba notea chaque jour na tongo na midi na pokwa na se répéter te parce que ba message net oy na sambela ki pa nzamba pesinga ka lobi lobasi oy c'est tout c'est parce que na boya ko mipe sa kongo a pasteur na mibenga ka messager parce que na yaka na ba message a nzambe. Mutu aza message a nzambe, aza message a nzambe ako leka 15 fois, 20 fois, ako se répéter te. Parce que yem tozo bate me mouli mo a nzambe mte yolo ba na kati na ye. Alors Abraham, aza la ki pe confiné, nzamba e confinement na ye a ki abi mananda kwa papa na ye, a kende sika nzamba la ke liye. E sika nzamba atinda ki ye. Me Abraham ta wazo bima, Olia bima ye moko, abimina Lot, abimina Tera. Tera, parce que Bible, Jésus parlait araméen.
Bible a écrit na araméen ba traduire en haut na grec et puis à partir à grec ne ba traduire na français na anglais na lingala na chiluba na kikongo na balangu nyos tu boyebi. Alors tera na araméen signifie retard. Aussi longtemps Abraham marchait avec Lot et son père Tera, il était en retard. Ça lui a pris 25 ans. Papa et Abraham, comme on a dit, qui sa Tera, a freiné marche et Abraham 25 ans. A freiné ma promesse à Nzambe 25 ans. Bien aimé, na katia, nene toza confiné boye, et sa l'insambe, alinga longola yo, otambola, nzela moko na, Lot nzela moko na Tera. Batebele ba sepela kana mater nanga ba me ba msu ba ba nazara provocateur. Nazara provocateur te so botalinga bien, je me comporte comme Jésus. Nga la sala kama kamunyo se tuza kana Bible. Et Bible lobi, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Biso ba chrétien, biso ba pasteur, biso ba nana nzambe, biso ba messager nzambe, faut to linga vérité. Alors lele comment on kamusanga batebele ba reprocher nga po na lobaka vérité mingi. Na tanga message ne kwalobi, Christ est vivant parmi les morts, Ephésiens 5 14. God bless you and your family. God bless you too, man of God. Alors tango yo za moto na nzambe fo lobaka vérité parce que la vérité a franchi. Nganza mabenga te pona bomba na pe banque te pona bomba na lobaka vérité. Nzamba yebisa Abraham bima kende esika ngai nzambe na tie pona pambola yo. Olia bima ye moko abimina Lot abimina Tera. Aussi longtemps ozo tambola na Lot. Ah na lobela Lot te na zo kaka Tera. Aussi longtemps yo ozo tambola na Tera. Et si longtemps yo ozo sambela na église a Tera okobonga kati. Oko sala business eko simba te. Ezala batu, mususu ba sambe la kanabe eglise o efrena bango ma pamboli. Ozo sambe la neglise pasteur a amute amabe. Pasteur aza contre business yo sala. Pasteur aza contre famille na yo. Pasteur a sepe la kanayo te a etil zaka yo. Do azara na posa noso a na posa ya course. Azara na posa noso a na posa ya loko. Me soki a pare loko wana azo nima yo te, azana confiance na yo te, aza tera ya vie na yo. Il y a un moment où on a l'église 10 ans, 20 ans, on progresse à raté. On a l'économie, on a la vision de l'économie. On a l'église de Pamba Pamba. L'église est belle, l'église est Nzambe, l'église est Nzambe Pamba, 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 l'église est dirigée par les diables, par des sorciers. Bato oyo baza bata misala mabe na sala ba émission ebele koleka na télévision plus de 10 ans lelo na tanga kombo ba église na tanga na kombo ba pasteur ya ba sorcier. Je ne vais pas me répéter na soit même problème bakina ko funda nga na la police ezala na Londres ezala na Manchester awa ba funda nga na ba police ba laptop na nga ba portable na nga tile ezala na la police ba sala ba enquête ba lobi na finga ka bango na funda ka bango. Ah, na Manchester, ba pasteur, nyo sa ba louba, ba sala groupe, ba ke ou funda nga na la police. Et pourtant, na agi na raison, na zui carton, na pesi mwa na moko, o na sali la kye publicité, abani o tindi ka biloko na Kinshasa, na pesi e carton na nga, ezagi na bilamba na nga, personnel na ba sapato na nga, na tindeli ba ndeko na nga, na tindeli ba frère église na Kinshasa. Mwa na la lera keye a fongoli a monika ndeko yo, Ali pasteur, mais avant ça la pasteur qui s'appelle donc a tikane sap mais a beta la forme ti lelo a mona na kati ba sapato ba Jimmy Weston a mona na kati ba blouson ba chemise ba nkoma ba caméra ba nini moi na benda benda a kenda na carton a longola longola biloko ba caméra ezate na bengi papa na ye na bi yoza musai na nzambe to a ville moko tala maka mwana no asali tata wana lokola za affermité. Akoyeb sana la police nga na beta ka batuna Congo na zokane la ye na ina bomaye. E ba benga na bango na bango ba ndeko ba pasteur ba luba ba influencer la police po e sala nga mabe. Donc bo moni ba jara ba pasteur ba za fermité makambo na zo ba batu a Manchester ba ye bien ba ta Londres ba ye bien. Même na Londres y a des pasteurs qui sont partis m'accuser parce que na za ba vérité. Alors to zomi na si je na biso ya terra.
Nzambe a tindi biso to za la biso te bino, boza la confiné, biso to a confiné pour noter a bino vérité, pour na fond la bino mis, mais bino wa confiné pour na robima na ba place à mabé, pour na robima na église à ba sorcier, pour na robima na église à ba tamabé. Pasteur a voté, ok, ndeko nyonso to a sambe la repa na yote, so ka za na problème a koufi li to a koufi, a za ndeko na bino te. Tozo mon angwa, tozo na Manchester a. Tous les bimbe awa nanda ko nga na matanga yali. Tous les frères assemblés awa na Manchester. A le cas par-ci par-là à Koufi. Bato bazwa ko tala ye bato a communauté. Aucun pasteur à part pasteur Nzalabila, aucun mundimi a ye ko contribuer. Tout simplement parce que ba pasteur ba ye bisi ba ndimi na bango azaki frère na bino église té. Azaki muntu a proverbe 33 za ressemble pas Salomon a mundimi na bino té. Yope ofuta tike na yo oye awa na ndenge na yo ale pasteur sataniste azo yebiso ke non wana za frère na yo te yo po landi ova na ndako bien aimé ça passe mukolo na suka nzamba ko juger ba comportement na bino ngala za même na ba émission mususu oyo bato ba na posanga na leka mais lokola yo za mundimi ozala ka mundimi ya Yesu te me mundimi ya ndoki ya pasteur na yo. Awe soko yamba ete, moi je m'en fous. Nga na sala kombo, na zana odia, na zana ora, na zana bato, oyo balandaka nga. Sadi so na leke pa na ote, c'est toi qui est perdant, ou bien c'est toi qui est perdant. Na na ti na note, na na chen na nga, o bato balandaka nga. Me yo mouto zo zanga po nanini. Parce que ozanga po sanga na leka, me mouto moro bo yo koutane na poto, afute lo tikete, aso so ko yamba ete. Yo po nimiye, e mouto wana se sorcier, amta misala mabe. Et c'est pas un bon pasteur, nzamba yebi et a benga epete. Donc voilà biloko oyo tozo kutana nango na tina oyo toza confiné. Toza confiné pour na vie na yo ba terre ba longwa. Retard. Abraham aussi longtemps za kina terre a quoi qu'on avancer parce que le papa d'Abraham il était tout le temps malade. Ba za kotamo la époque wana ba kotamo la makolo. Ba kina ba voiture te. Natanga message na moni de quoi komi. Ate mdekumoka koti wenzamba sala azwa alukumu Abraham azo tambola na terra aussi longtemps na terra europeso retard bato belé lelo oyo na yebi bato belé ba refula ba mon Afrique azaka na Manchester azaka na Londres mutafunda ina la police son pasteur nana papa moko ya ko lelela nga lobi papa nana sambela na pesa ka dim me ba yeko tuna nga police ayeko tuna nga na zoka mongu wapi. À part pasteur na nga mtu ayebi dimo nga na pesa ka donc il a besoin d'information na nga pesa na la police police ayoye ba ke nga na travaillera na justifier ba mbongo donc tozala ba pasteur malamu mais tozala ba pasteur terra oyo azo contrôler vina yo po a induire yo na erreur ya moni tina oyo toza confiné po nzambe a orienter yo okutana na batei mususu oyo ba ko pesa yo message ya kote son alola net na ngongo batu ba na ndako to za na tango ya ko bangisa bato sur liwate to na tango ya ko lelalela te nzambe a stopper corona non virus oyo eza virus nzambe ayebi yango nzambe azala amona ndenge bazo sala ngo amona ndenge ba sataniste ba créer ngo avanda a croiser les bras atiki bango ba sala po ezali bongo na kati ya ba plan ya ko kende na suka moki. Yoko stoppe nzambe te ati samuki. Abraham, le ramoni, basali na nzambe na nzambe na kati bazoke no boma Sodome Gomor. Alobaki, nzambe tika oke no boma te, me suka suka na weza ini, Sodome Gomor e aiki ya kuboma. Na ngongo liye yo le la sur coronavirus, yo fota la motema na yo, fota la am na yo, fota la soki lelo nzamba bengi yo, soki lelo enlevma eye, eso kokende. C'est vrai aux an église au Kenya. C'est vrai aux an pasteur na yo oyo yo mona créateur ko sa malam. Mais est-ce qu'azo préparé pour ko tanalola? Nena ngonga oyo biso ba te yo tozo le kalelo to préparer église na kozala présent ko rater enlèvement. Bien aimé, to ko kufa. Na église c'est 8 et 18 et 8 8 lobby, l'homme n'est pas maître de son souffle. Mutu moko te ezanga yo nazo te abino. Na kogo stopé liwa. So ki nzamba lobe azwanga siko azwanga. Pourquoi corona eye yo nanda kuno zo lelate. Na Kinshasa nanda kuna mino ba o lelate. Me a na poto tomoni mindele bazo kwe. Parce que nzambe ba o ya ye a ko protéger bango.
ba oya ye ba ko kwe ya tango e koki ba oya ye ba ko kufa na ngonga nzambe. Mais laisse-moi te dire que corona oye ko leka famille na yo ozala touché te parce que yo ozali bongo simba mina liboko nzambe ya moto lobaki ke na message na biso tolobaki bato ba kwe ya na gauche na yo mille kwe ya na droite na yo nzambe na lola a ko bate la yo ozala jamais atteint. Mais pour ça la jamais atteint, tu dois te séparer na ba terra. Terra to luba ki aza papa Abraham. Papa Oyo atamoli na mwana na ye, mais aza na bilakeli mabe. Aza na vie à freinage. Aussi longtemps Abraham aza ko tamola na terra, vie Abraham ko ke di bosote. Ça a pris 25 ans ya retard na Abraham. Le lope yo okoza na 25 ans vie na yo, tala obanda business banda mukoni. Tala obanda ba voyage banda mukoni. Okenda Turquie, oya na biloko esimbate. Oteka nyonso oya na biloko esimbate. Osala ba conteneur esimbate. Okomi meme koteka ba ngando, oyo bato baluka na poto. Bato basombi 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 eloko te. Sikoyo yo eloko nini yo osala po esimba. Ah, je peux pour ça. Chaque bonne année, tozo ke ne peme na liwa. To tika isu na bata embelete. Alléluia. Alléluia. Et sene na yo yeba, pourquoi toza confiné? Toza confiné pour se séparer na Terra. Terra na ebsebino isa tata Abraham. Terra et la kisi na hébreu na ananini na araméen la kisi retard. Bato yo bazo freiner yo. Par exemple, oyé une église, pasteur azali guide na yo ya mamanzambe, mazali maître ya ko diriger te, ba msusu po abota fo pasteur apese permission. Moussous poisson ma TV fois c'est ma permission pas pasteur. Poisson ma chaussette fois c'est ma permission pas pasteur. Ozo pe sa pasteur n'a pouvoir ou yaza na moti. Pouvoir à pasteur, ils allient qu'on guide eux spirituellement. Mais biloko nous andaku, kotambola na yo, makamuno moussous pasteur ou yébate. Yamon moni ba songi songi. Yamon moni ba moussous ou yé dimanche moye. Pasteur a joué vie na yo, pour pe sa di ma bonzate. Ate yango, alebe tio libako. Vie na biso, to ali confiné, ils allient dernière chance nous ambapé si biso. Tout se rattraper. Bien aimé, ma ramouteuse, ok, na souka. Tous allés, génération, souka, autrement, enlèvement. Mais, ça, bino, une génération, c'est de 1 à 75 ans. Donc, na zoe, ça, bino, na za sûr, na connaissance, na za, na ba révélation, na nango, 75 ans, et kokokate, autrement, enlèvement. Bah, oyo, bah, za, na moins à 30 ans, après 75 ans, peut-être, bah, ko vivre en haut. Biso, ce, to, lexi, bah, to, koti, bah, 50 ans, peut-être, te recouvre avant ou te revivre enlèvement wana. Nous devons nous préparer nango. C'est éminent. Hier soir on zo mokili. Ba maladie oyo, ba fléau oyo, ezali nzambe alobango na Matthieu 23, Matthieu 24, après ça ba signe ya enlèvement. Nangongo toza na ngonga oyo, Matthieu 24 24 zo ba cette bonne nouvelle sera prêchée partout après viendra la fin. Toza na ngongo cette bonne nouvelle est prêchée partout. Nazo teya naza na Manchester na résidence nanga, mutoza na Kinshasa za connecté azola nanga, mutoza na Australie azola nanga, mutoza li bongo na Brésil azola nanga, tozo sala na ngongo yo acte des apôtres, tozo même à